Shalom bana nzambe bisika nyonso bozali naza na esengo mingi ya koya lisusu liboso na bino na weekend oyo vraiment boza ebele bosepelaki na petite exhortation oyo nasalaki si la sanctification ebele babenginga ebele bakomelinga babi mama Sylvie vraiment opesi biso kaka mwa mate ya muke mukuse bongo pona nini vraiment naye ko promettre bino que nazo préparer mate ya wana na mobimba nango nyonso na koya ko publier yango et puis naza susu ko profiter na occasion oyo pona ko yebisa na bato nyonso balingaka mama Sylvie to basepelaka na ministère ya mama Sylvie que bientôt là naza ko publier officiellement adresse nangai pona ba culte pona ba activité nyonso vraiment ndenge ministère ya mama Sylvie zalaki vraiment nazongaki moi sima moke pona adresse disons par rapport à l'adresse, Monika ba déménagement et tout ça, ba voyage, des ça qui n'ont qui moi c'est mamouké, mais awa Nzambe a disposé place mo sous bien pour na ba diminuer so ba sepela na ministère mama Sylvie na koya ko publier bino ango vraiment na ko sepela ko yamba bino bato bo sepela ko sambela elongo na mama Sylvie vraiment bozala ebele bokoya ko prier ensemble na ngai to ko combattre ensemble to ko détruire misala ténèbres ensemble to ko planter paix nazala le banzambe ensemble vraiment nzambe o atambolaka na ministère na ngai nzambe atambolaka na nga nzambe asala alliance na nga na ebiki ya kozala au rendez-vous pona ko répondre pe ko sunga bandeko ebele oyo bakoya koluka elongi ya nzambe vraiment na motema mobimba vraiment ne venez pas pona koya komona mama Sylvie ne venez pas pona koya ko luka je sais pas comme maman Sylvie, non, il faut boya vraiment pour la koluka ilongi nzambe. Et puis, il ne suffit pas seulement de dire Seigneur, Seigneur, mais faire la volonté de Dieu, il y a des alliés importants pour Nabiso. Koluka kozala sanctifier, il y a des alliés peu importants pour Natia Nabiso. Vraiment, nzambe a pambola bino, bon week-end, Nabiso sur lingaka maman Sylvie, maman Sylvie, pata, maman pasteur, ngai pe na lingi bino mingi, vraiment kala mingi te. Na ko publier adresse les temps ba travaux ici là comme ça na ko ya ko annoncer bino adresse nini oyo et sengeli boya to lukaka elongi ya nzambe ensemble nzambe apambola bino encore une fois confusion na kaba kuna biso